Tokomi bongo na quatrième partie. Voilà fin ya histoire. Quatrième saison ya Zamba ya ba pygmées. Masolo na kati ya IC Network toujours. Et mpo na plaisir na yo bandeko, lisolo oyo ezotalisa biso baye oyo bakimaka mbangu mpo na kosimba bambongo ebele na vie na bango, alors que ba conséquences eza grave, ekozala terrible. Esika wapi bato batiki Nzambe mpo bakotaka na bazamba, esika bake kodécouvrir basecret ya bapygmée. Zamba ya bapygmée epesaki mibeko na yango epai ya bana mibali oyo. Tokosuka wapi mokili oyo na ntango ya suka? Moto nyonso alingi kaka azala na bambongo ebele. Voilà esika Satana mpe akotaka na pete. Et cher bien-aimé, voilà suite ya masolo na biso. Ah, na bandimbola toujours avec Didier Parfait, sans défaut, sans tâche, ni correction, zéro faute. Awa toza na IC Network. Masolo oyo baye balingi film oyo baluka bongo Maison Christian, Christian Lodge na descente ya Cabral. E lisolo bandeko eza kokende masolo oyo ekebisa yo na ngai. Eza likambo ya kowelela te na mokili mpo na kokoma na bambongo ebele, mpo mokili eloba bawelela bazanga. Oh, mwana mwasi alobi bolingo efutaka nde yango. Stevens akolinga moto nyonso mpe nani yango akoboya, mpo mikolo nyonso asombaka mituka mpo na basi. Ba depenses asalaka mpo na mwasi, ye kutu apesa tala te. Mpo mwasi mpe alobaka bolingo na mbongo eyokanaka. Mbala oyo bandeko ake susu kosomba motuka mpo na mwana mwasi. Ah, elingi koloba ke bilenge basi mpe mibali, sala keba, okokata vino wa mokuse mpo owelelaki likolo ya mbongo. Zamba ya bapigmei. Ah, nzoka bapigme bapesa bato basekre, babatama na zamba. Bato bakenda bamona bango ntango babima bakomaka bapretre baprezo. Quartier ekomi koloba famille kutu bakoma koyamba bango na lokumu. Esengo ebele mpo mwasi alobaka bongo. Mbongo ebele bolingo ebele, mbongo moke bolingo mpe moke. Ekoma bongo mpo na devise ya bana basi. Voilà lisolo ya bana mibali oyo. Bango nde mutu bazoningisa, bango nde bazotika lisolo, bato nyonso babetaka na nsima. Nani wana aluki nganga? Mwana loba. Ah, eh, nganga. Toye awa po osunga biso. Tolingi tokoma na mbongo. Ah, tolingi tozala bato ya mbongo. Nganga, tozala mpenza na mbongo. Salaka na ndenge okoki nganga. Pardon. Mokili oyo etambolaka na mbongo. Sala quelque chose. Nyonso kosala tokondima, salaka nganga. Boza na posa mbongo? Eh. Mbongo ebele eh. Ah, boyebi mwana mobali oyo ndeko, lokola mwasi akimi, bolingo ekimi, alobi mpiaka yo nde mabe, nake kobengana mpiaka na nzela nganga. Est-ce que boza prêt na ba conditions na kopesa bino? Toza na biso prêt nganga, yo kaka yo loba. Moto ayebaka te ke maloba na ye nde ekangaka ye. La vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Et quiconque l'aime en mangera le fruit. Yo moko lakeli mabe bomoi na yo na monoko na yo. Bino bozwa mbongo oyo. Zwa, zwa mbongo oyo. Ah, bato bakendaka na nzela mokuse, balingi lelo lobi mosika. Kozanga patience yango nde libaku esika Satana akotaka. Bozwa mbongo oyo, bosomba eloko nyonso bolingi na moto nyonso. Moto yango akobongwama kokoma libanga. Soki akomi libanga, bolokota libanga wana. Eh, nganga olobi libanga, akobongwana. Yango wana esili kaka, yango wana esili mbano. Nzoka mokili tovandi, bato mpo na koluka mbongo bayokaka mpe basalaka oyo nganga alobi. Me nakamwaka liboso ya Bibilia na mosali na Nzambe, bato bakangaka kaka motema. Somba mai ya malili o piri yango oyo e, mai ya malili e. E, mwana yaka. Bango mibale tomoni na nzela. Mwana yaka na mai, mai ekiti. Nzoka balobaki moto bokosomba pesa ye mbongo. Ye wana kobongwama libanga. Mwana azoteka mai. Bango mpe bazwi mbongo bapesi mbala moko transformation. Libanga. Welela libanga. Eh, botela bato wana babongoli moto libanga. Tika libanga wana yo. Ah, bino boza bato mabe. Babongoli moto libanga bayaya ba récupérer bango nzoka batimbeli ba mouvement. Nzambe mbongo ya kisi pesa pasi ya bandeko na bato bazwaka yango bayokaka pe. Mbongo ya kisi ezalaka pete te. Esengeli bazwa nanu nkuba basasa bango kosasa ba récupérer bango na bana quartier nzoka bazolandela ba mouvement na bango. Nzoka bazoyeba ke bato oyo bakosomba mai te bayeli eloko mosusu. Nzoka mokili etondi makambo. Tambola na mokili omona ba realite. Mwana moke abongwani libanga, babeta bango kuba. Eh, petrole te, essence eye. Soki bakotumba bango na bambongo yango mpe bamileli yango te. Nzoka nde ekomi likambo basasa bango, balobi ndoki akokufa, bakotya ye pine, moto epela. Eh, eza grave bandeko, jete. Me bato oyo bakendaka na zamba bango bakoma kotanga bambongo bango yeyo na ngambo Steven na ngambo mpe kuna nonso lolango lo fita na bamongo baloba hey, basaleli mbongo na bango na bolingo. Mwasi aboya, okoboya ndenge nini? Voilà maloba na bango ezangi nango ntina. Bakoma kosepela sans ndelo, bakoma kolia komela sans raison. Hey, vie ya bato nzoki ezalaka boye. Zala na mbongo, bomoi na yo na mabele ekoma elengi. Ah, Nzambe na ngai, oyo akopimela ngai bomengo nde nani? Bakenda komela lelo, balia basepela likambo te. Mais il y a pas de paix pour les méchants, wana babosana te. Kimia ekozangaka moto asalaka mabe lelo te, asepela lobi, tokoyebana. Steven na Nonso balobi la belle époque. Toleka bato bazobeta masolo ke bato oyo ndenge babonga ndeti je kokelela kaka lelo lelo lobi mbala moko na ntango moke bakomotonga mapango. Tout ce qui brille n'est pas or. Po yo ozalaka so moto abandi osala ba œuvre boye obandi kobanga, ozobeta ba calcul likolo na ye. Banzela bambongo ewutelaka soki oyebaki. Bake na chantier, bake kotala ndenge misala eza kokende. O mokili oyo bato balingi kowelela baboyi kozanga mbongo. Voilà ndenge Satana azwaka bato na pete. Mpo bolingo ya mbongo elie yo motema. Bato batiki Nzambe, bakangami na banzela oyo ezofuta bango bambongo ya molili. Mpo na kotonga ka mapango, mpo na kolata ka bilamba, mpe mpo na kozwaka kaka basi. Soki mpo na yango kaka mbongo eyela na mokili, malamu ezonga na yango. Mpo un jour nyonso wana ntango okotika yango, nzoto eke nango kopola. Merci ekopesa yo te. Aye na chantier. Hein, ingénieur. Bon, otalisi nga ndenge nini plan ngo eza ndeni kote oyo. Oyo eza escalier likolo ah. Mais yango chérie yaka nanu. Ah, est-ce que okomata na batalon no ah, batalon no awa ekomata ingénieur fo bandela fo bandela mpenza formule awa tala kaka mwasi na ngai alobi awa omata te omoni tozomata baniveau ti construction awa ezosila tokende mambo mosusu oh, oh, moto na ngai nalobi na se decidaki natonga mpenza triple, triple résidence mpo bana na ngai bakoya mwana na ngai kotika na lopango na ye mokili ekosepela nsima na ngai kua ozoyeba alors ingénieur awa masa na ngai babengi cash money ozolanda voilà bandeko bato bazosala vie balobi vie yango oyo Zamba ya ba pygme bakotaka zamba lelo bafulami mokili mpe ezobeta masolo. Dans deux semaines nalobi sala nyonso ndako na ngai esila mpo nalobi ya mwasi na nga awa akobota misato nga mpe nalingi mbala moko ndako oyo esila. Eh, ingénieur kombolo nani? Ingénieur nani Koredei? Ok. Masa na nga awa ozomona pire ngai cash money. Oyebi alingaka kobeta tembe na makambo ya mokili oyo. Na minute oyo bato batelemisa ba palin amonaka me na tour na ye esengeli asala eloko oyo bato bafongola monoko batali bandima te. Omoni ya ngai sikoyo ingénieur nazwa yo mpo natonga fois 6 mpe na minute osala nga devis nakelje na terrain nayeba combien ekosenga ngai. Esengeli oyeba ingénieur yaka na bureau na ngai dans deux semaines eh, yo awa osilisa ti soki osilisi awa obandi yanga mbala moko ingénieur olobi oza su na besoin mwa mbongo bon d'accord tokende na car comme ça natala mbongo eza wana tosila na banini ah yo nya mosika ntango otalaka boye motema ebetaka yo ozotala moninga azotonga yo motema ebandi bazuwa landaka nzela na ye oyeba ndenge ebandaki eh? comme ça oyeba mpe ndenge kosuka nsima mbongo yango esalama mpo na komela na kolia mbongo yango esalama mpo na baambiance bambongo yango nzoka mpo na bacouloir tala bisika mbongo ezomema bango Voilà bandeko, soki yango kaka nde vie bana mibali bazoluka na bambongo oyo, c'est que vie yango eza na sens te. Po moto atondaka ambiance te, moto atondaka pe mbongo te, moto atondaka pe kolata te. Bato na mokili soki bakoti b'ambiance bazotuna est-ce que mesa wana mpe etondaka? Est-ce que yo tondisa mesa ndeti kutu eza bilei oyo ekopesa yo sante malamu? Prezo akoti bar bato nyonso bamela ofele ye afutaka. Samba ya ba pygmee. Eh, bato moke bayebi système yango me ndeko yo kokota zamba oyo te ntango zamba yango ekopesa yo ba secret ba condition na nsima tosa mpe Bon, voilà mokili elingaka boye esika bato baza kolia baza komela balobi ambiance nde yango oyo mouvement nde bakote oyo alors que mouvement oyo yango ekweyisa bato ekosa bato ekotisa bato mpe na ba erreur soki nayebaka nde natika kotia makolo na natikala ata kotia makolo na bar te to na, na hotel nde natika natikala kotia makolo na ambiance te Mais bandeko film yango ekomi nini si finalement kuna baomela koto baomela koto ya ambiance kuna baambiance ka bilongi yango mpe kaka bilongi yango yango oyo mpe kaka ah, sikoyo toloba koboni bake kokota zamba bazwa kisi mbongo ebele mpo na komela ah, na kamwe seke bapigi ba, ba mango bapesa bato kaka mbongo ambiance. Ye ngai masolo tozobeta vraiment okomi bogara ba vilain te bogara yango na poche na elongi te ntango bato balangwaka masolo na bango ezanga motu na mokila. E ngai moto oyo soki abandi ba dépense ngai nabangaka ye parce que ba dépense na ye ekendaka na ba ba devise nyonso ya mokili po asimbaka ba compte nyonso oyo eza na euro, ba compte ya franc, ba compte ya dollar, ba compte ya ba naira, ba compte ya ba yen. Masolo ezokende bango mpe bazosepela. Oyebi, nayebisa yo moto na ngai, dans 2 semaines makambo ekozala awa. Nalobelaki yo ti nalobelaki bamasta na biso na bapire vieux. Sikoyo nazolobela yo, dans 2 semaines biso mibale nde tovandi awa, tokoningisa mboka oyo. Bato bakolala te 2 jours, bakoya komela, kolia, kosepela. We will spend that money in bunch. I know what you can do. All those Masolo yango oyo. money, spend it on that day. You know we've come a long way. Obviously. Don't tell me you have plans. Masolo ya mabale ebandi, ekomi baclassement, baprogramme yango oyo. Ah, makambo yango eza série ya masala. Ngai nakanisaki bajeti. Oyebi nga mpe na princesse Gina ndenge toza boye, libala na biso kala te. Tembe te, yo oyebaki te. Yo kasi yo moko toza na programme ebongo babiso. Only for the brave hearted. Ah, zamba ya bapygmées, nzoka bango bawutaka kozwa masolo na kati ya zamba. Tala masolo yango, nzoka efuli bango mpona basalaka batapage, baambiance. Bakendaki kozwa bambongo mpona bakwiti. Ah, ndeko na kamwe, nsima ya kwiti balobi mpe ke no tozosala vie. About their new relation. Am I jumping the gun? Am I too impatient? I want it all ASAP. You straighten out my mind like I'm wearing a wig cap. I'm not here lying and nothing can fake that. I'm just pouring out my heart in the way you can play back. You gave a brother hope, isn't something to take back. Without you, that EKG line gon' stay flat. Gonna need a doctor, not talking about Dre's back. So hey, black queen, dream in the sun. All night, all day, I'm thinking of you. Ndeko mwasi, ndeko mobali, awa ozolanda filme na biso, soki yo mpe posa ya mbongo ezomata yo, olingi mbongo koleka Nzambe, keba, okokweya na tentation mpe Satana akoya mbangu, akotinda yo na nzela oyo ya zamba ya bapigime, mpo banzela yango bakendaka bazwaka mbongo mbangu mbangu, bawumelaka te. Esika mpe moto azangi patience, esika mpe akobeta mabaku ebele. Eh, yango film yango kaka ndenge nalobaki, soki ambiance oyo esili, ambiance mosusu ebandi, ambiance mosusu ebandi, mosusu lisusu. Do tokomi kosala filme mpo na bamilangwa, do basalaki bambongo yango mpo balangwaka. Nabangi makambo. Alors, Odubonge, ah, vie na biso asali nini ko toyebi ete Bon, bomoni hein? Tango bowutaki na ye, Udubonge azongaki na nsima, akotaki susu na zamba wana ya ba pygmées, akendaki kosala eloko oyo bino boyebi te. Oh, akenda kosala su nini kuna vie na biso? Oh, elingi oloba nini? Oh, c'est quoi ça? Papa auti oloba boye, na comprendre ye. Tango towutaki na zamba wana ya ba pygmées, nzoka vie na biso azongaki kuna, akendaki na mission mosusu. Oyebi ke mbala oyo akendaki kobalola masolo na kati ya zamba, biso toyebi te. E omoni ke Udubonge na nsima ke kobalukela bino a pire vie. Omoni ya tolandaki vie na biso masolo yango, nzoka biso toyebaki te. Na kidiba akoti kuna, abomi masolo, akesa asu nini obi mpo nabengi bino awa. Yango nga moko nalinganaki etalisa mwasi na ye. Eh, na miniti oyo toloba sango nini na mwasi na ye? Siko nani akopesa sango yango? Bazobomba sango nini ko? Oh, me makambo yango kwei kaka boye ndenge nini? Vie na biso aza susu te. O bon, namoni ya yo nde mema likambo oyo ntina ndako na ye mwasi nayeba. Ah bon, oyebi Udubonge, vie na biso abanda kopere plus na yo. Na miniti oyo vie aza su te. Nzambe na ngai, tozongisi na masolo ya bazamba yango ya bapigme bango lisusu bakendaki. Ah, tolanda, bakomi na ndako ya pire vie na bango. Toyebi moto alakisaki bango nzela ya zamba, azalaka na mwasi, nzoka na mwana ya mwasi ye wana. Mobali na ngai aza wapi? Koboloba nano, mobali aza wapi? Pardon, boloba boye te, nakebisaki ye, naza posa mobali na nga, pardon. Bazotala sikoyo, mwana atikali, mwasi atikali. Eh, sikoyo loba nini? Yo mpe tozwa charge ya mwana oyo. E tala moto na ngai, napesi kaka sango te. Mare, mare na ngai, mare, mare dose, mare, eza makambo eyaka sango ya liwa. Mobali oyo vie na bango atindaki bango na nzela ya zamba, oyo alakisaki bango nzela, vie na bango akufi. Mwasi azokoka koyamba sango oyo te, aleli, aleli mobali. Nzoka afale kuta sepela mpo eza delivrance, mpo soki lobilobi ozalaka kaka alingaka alekisa yo na makila, alekisi yo, akomisi yo mbongo na ye. Bato yango bakomi kopesa sango, bakomi okima. Oh, donc ekomi kobeta, ekomi kolia, ekomi koboma. Nalobaki na nga malamu awa, basekaka nzela balandaki. Un jour baye bazoseka bakolela. Nalobaki na ngango awa. Voilà, totala Jane nani wana ko eh, entre Eric bakote oyo ye mpe masolo yango alobaki eza, eza kala te. Ah, mon cœur, na banda kozela mpenza yo yako e. Ah, ndenge kaka olobi eza ndenge wana ti. Mwana mwasi, tuna biso bamasolo tokobetela yo. Ozokrake mpo na bambongo afutaka yo. Or bambongo wana lelo ekomi koboma. Voilà, mwana mwasi mpe alobi mikolo oyo e bolingo na nga, boderange nga te, pardon. Nazwi mpenza moto abongi na bagu na ngai, oyo afutaka atalaka te. Ye zamba ya bapigime. Jane azolengela masolo mpo ayebi ke non awa nde nazobikela alors que mwana mobali abombi ba position ayebi makambo ebele kasi alobaka te. More music at NigerLoaded.com. Awa masolo ya ba bolingo kaka eza kokoba, masolo ya ba amoureux. Eric na Jane, masolo yango biso toza ba temoin. Tango ba verite ekobima, misusu bakolela. Ah, ben basuka ata wana ti, tosi to comprendre na biso ti. Ekoki na kaka wana ti. Toyebi na biso ke baza kaka bango mibale. Boseka moke, lobi lobi tozali awa. Mama na Jenny ye wana, eh ba changer ba palin, ba changer ba vie. Mama azokota. Mwana oza wapi yo? Jane? Papa bokilo eh? Eh, ayebi ke bokilo azali awa. Wana na mbeto ti balala ba raisonnement ebandi. Oyebi chéri na nga lobi nazo voyager na Abuja. Mpo na nini? Bon, eza na affaire moko boye ezosenga nga mpenza nakende. Attention na nga eza demande kuna. Ok. Zalaka prudent siko ozokende kuna na voyage yango eh. Oh chéri, nazalaka toujours prudent. Kobanga banga te boye. Oyebi yo nde moto oza na sens ya mokili mpo na ngai. Jamais nakosala eloko ya ndenge wana na decevoir yo. Nga linga ko makasi mais yo linga nga koleka te. Nga linga ko koleka. Longwa. Zalaka prudent hein. Eh, eh, bandeko suspense otikali kaka na 48 heures yeba yango mbano eh, Steven atali nzoka zamba ekoti na kati ya chambre zamba ya bapigime na kati ya chambre eh, mais oh, nini boye ko eh, nini yango mibeko nzoka ya zamba esila te bolia bambongo bosepela kasi bofutaka mpe bampaku Eh, oza sur ça va ça va makambo yango nzoka tozongeli yango nalobaki malamu oyo moto aloni azela lobi yango akobuka bakomi kozanga kimia aza déranger mpo ayebi masolo ya zamba oyo ese lie vie na bango odubonji ekomi sikoyo tour na ye Pigme oyo mokonzi awuti zamba abimi awa na chambre. Soko futi toyokani, soko futi te tobebani. Mbano. Ah, nzoka mbongo ya bato mosusu elongola bango kimia. Yango yo ndeko ozelaka kaka okoma lokola ye. Ebongo ntango azangaka kimia, yo kondima kokoma ndenge wana? Esika bato basukaka, mbongo mpe ekomaka incapable ya kopesa solution. Sikoyo mbongo yango ezosunga nango mpe yo te na ntango oyo. Ntina na, na, na yango nde nini? Ah, makanisi ebele azobule nanu nga jeune boye vie molai bakomi kolanda nga ntina bachambre nafuta bampaku ezangi nga sacrifice ya kopesa ah eye mbongo yango ememaka mawa ebetisaka bato moto makanisi emati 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 kimia mpe esili me babima na bapala bien batambolaka na bakara cher mokolo yango landa libanda koseka ebele hmm. oyebi eh, nakozanga mpenza na bavoyage oyo mpenza oyo oh, ngai mpe sheri na ngai nakozanga yo sikoyo kofanda ntango boni réellement soki nasilisi kaka na affaire yango bon. Da bon olekisela nga 3 jours te eza yango molai te sheri likambo te kende kasi nakokende nanu ba shopping na nga bon ça va natikeli yo mwa mbongo kuna na table hmm? Hein, bébé, je t'aime, hein? Hmm? Ça va? Ça la voyage non malamu. Asali mobembo bandeko biso tozobanga mpo ba mikolo oyo milimo ya zamba ya bapigime ekomi kosengasenga bambeka. Hey! Awa ozokende batela molimo. Nzela ya mobembo ye wana Steven akei akende azonga kaka ndenge alobi ya oh, mosusu bosusu eh, bango mpe jete oyebi ya sheri na ngai oyebi mpo nazomema boye totambola naza mposa tosala mwa mokolo ya kitoko eh? basi ebele mbongo ebele bon nalingi tokende sikoyo na hotel privé na ngai oyebi place yango kimia pepele nalingi te nazala moto oyo public nyonso ezotala bato nyonso bayeba mouvement na ngai talaka biso mibale fo tosala bolingo moko ya kitoko oyebi eloko osala mpo na nga oyebi nazolinga sikoyo namona ndenge opesaka bilengi ndenge mobali asepelaka sikoyo yo ofuta combien kasi mpo ezalaka likama mbongo ah peti na nga balare ebele na memi awa ozotuna nga so nafuta combien tala pesa ngai ye 50 000 ah petit ka boye ko oh. nalobi eh, ata bambongo yango ezali nabi eh, ebongo mbongo yango ozolobela ngai na nde yango na problème ekosukisa mayele na ngai te nayebi combien na mafuta yo yo moko osepela Ah, nazomona petit nango oza nano elenge ya petit nanga mineur to ndenge nini mpo tokomokima prison etalaka biso batalar boye basalela biso bakalkile ebele joy na nzela amoni motuka mobali na ye ye mpe azolanda oh mais wana ye ti motuka na ye ti eh, voyage ya buja alobaki akokende yango oyo donc voyage ya buja nde yango oyo ah moto azosaka na nga mpo na motuka asombeli nga ah mwasi azolanda nsima nsima azofile azofile mobali mobali akosi ye kake voyage d'affaires na Abuja bato bakomi koloba Lagos oh, ekomi Abuja Abuja ekomi Lagos ah eh. mobali oyo eh Steve nzoka nde mwasi kaka koma olobi so lokuta boye hmm. oh. azoyeba te nzoka mwasi na nsima filatire moto akendaki mobembo na bucha azongi ya azongi abanda sikoyo kobeta balokuta na ye mpo biso moto oyebi mere alandaki ye nsima nsima e azokima likambo na ndako e wo e ye na ye kaka bandeko likambo nini e alobaka lero oyo e joy azobenga mwasi nini kaka ko bandeko panika boye likambo nini joy nzambe na ngai joy ah toyebi te bandeko ezopesa deja mabe hey, oyebi masa na ngai ndenge tobomaki mwasi ya cash money oyebi ke ndenge osalaki yango ngai asepelaki te eh, oyebi ngai mpe nalembi na ngai kobomaboma bato ko eh, ti wapi bato mibale basalaka ba, bato ya terrain batindaka bango babeti lisolo babomaki mwasi. ya Nonso. Hey! Oyebi mwasi yango ndenge akufi boye esali nga bien te. Ah, tala ndobi ata totika totika makambo yango koboma na ngai na rien osala su te. Ata na bilongi toyebi bango te. Mais na masolo babomi mwasi ya moto ya mbongo. Ah bon? Voilà mbongo yango ekomi ya makila. Bakomi kobomana. Nonso bakote oyo nzoka kote oyo ambiance na mwasi mosusu alobi oza na mino bukuta mokuwa Mwasi oyo ayebi te ye mbongo kaka sima masolo pepele mbano suspense zamba ekoti na chambre zamba ba pygme tala biso toza na nzala ah napesaki yo 48 heures mais lokola esili bino botiki nga na choix te etikali eloko te mais yoka eh, akoloba nini 48 heures ekoki mbeka opesi te elengi ya kosala kaka baambiance siko eloni etikali lisusu nasala eh? napesi basacrifice bavierge napesi basi napesi siko na sacrifice oyo nini ah mbala ebele mbala ebele nazopesa ezokoka kaka te napesi mwasi na ngai sikoyo ekomi na mwasi na kobala eh, mbano tofia kwa jamais kutu wana kutu boboma bo na bino i ayoki ye eh, yoka te eh, grand prêtre grand maître yoka pardon pardon ndenge nini ozoboya kopesa oyo tosengaki yo otiki nga sikoyo na shwa te moto epela abeti ye na molimo Simba kingo, simba kingo. Mwasi asutuki, mobali pema ezokende. Pigi mabeti zamba wana, zamba wana epesaka bango nguya. Esika nguya ewuta, esika nguya pe esukisi bango. Bandeko lisolo oyo epesi nga mawa, batiki bambongo esika bakanisaki bakorenie libela. Satana oyo apesaki, Satana yango abotoli. Osuki wapi ndeko? Zwa mayele. More music at